Mampinga ma Ouganda maye mabandaki banda lobi elongo na ba FARDC kobwaka ba bombe mpe kobeta masasi likolo ya ba ADF na rdc bazali kopanzana na frontière ya Ouganda na Congo democratique. Bazali mpe kolendisa bisika na bango mpe basungami na basoda bazali kowuta Sud-Kivu. Bakeli mibeko bandimi kopesa maboko na misala mya mampinga ma Ouganda na rdc mya kobundisa ba adf baye bazali na mabele ya Ekolo Congo democratique. Mpo na bango, misala miye mikomema kimia na Ituri na Nord-Kivu, kasi misengeli komonisa matomba to mbuma. Ba deputes ba vote mpe loi mpo na bobakisami bolayi ya etat de siège na Ituri na Nord-Kivu. Mokonzi wa ekolo Chine, Xi Jinping alaki kopesa milliard moko ya mangwele ma Covid-19, kotinda misali mya bokolongono bwa nzoto nkoto yoko na ndambo, kosala ba projets ebele, kopesa maboko na misala mya mombongo, kolongola nyongo ya bikolo bya Afrika mpe kopesa bango ba milliards zomi ya ba dollars ekowuta na FMI. Joe Biden asakoli nzela ya sika ya kobundisa bokono bwa sida na mboka na ye banda lelo kino 2030. Alobi yango lelo premier decembre, mokolo moyebani mpo na bobundisi bwa bokono boye. Mokonzi wa Etats-Unis akosakola mpe lelo mpo na makambo matali lolenge lya kokitisa motango ya bakoni ba VIH na mboka na ye.